Toujours na bino balandi na biso ya lisolo ya Congo. Toujours na cadre ya lisolo ya Congo lelo toyolobela lisusu. Toyolobela lisusu beaucoup plus par l'église des réveils en tout cas. Et lorsque toyolobela mama église des réveils, les attaqués toujours critiquer l'église. Nous sommes tous ensemble dans l'église des réveils. Tu répètes que toujours vivre peut-être la réalité en place de nous ensemble, mais toujours vivre on a Congo. En tout cas, na RDC, toujours pour le boyer et tout ça ma lame. La Kinshasa na mboka na biso église c'est comme le rôle la commission et comme le rôle la dans le business. Comme business na église donc pour pasteur aye ba ofo ça comme aux en position mon boyer ba yebi OK intel à ça la place c'est par là que l'église va considérer. Mais si on a encore peut-être au terrain au salaire ceux qui nini donc ils a pas pour battre au cas. Oh église c'est un lieu mon ba yamba mutunyoso. Oh yamba mutunyoso parce que mutunyoso tant azoya na église pour non ka solution pour non ka piki. Azoya tout ça na église c'est ça le roi deuxième famille au Lokuta. Mais en tout cas ben justice c'est ça mis dans cadre de l'église et surtout dans ma homme de Dieu au plus de compter sur parole. Et il y a un instrument et nzambi on nzamba ça à travers lié mais aux hommes on a que ba osunga biso peuple de Dieu et puis ba o baza tout autour na bango ba autour na bango ba représenter na bango et puis ba se comporter malamu dans le cas. Église c'est comme nango ceux qui ont un dollar fondé aux droit et puis on monte ça la appel montant boyer ba les cas de bosso ba pesa et bon on a na ça na na loro te peut-être même sur la poche na la ba ki na yo pesa tanzambe na ngata moi $10 mon na ça na poche to moi $5 na on le ba payer un sous moi 2000 francs na mais là c'est pour ça déjà ba appel ba benga ke montant boyer pour le qui bosso montant donc ce que nga pe na na yeki na mbongo na na ozonga nango en tout cas to bongisa ça la nzambe to c'est lieu de l'église et sika oto yo ensemble là eza place au sa business luka mutape so mbongo na volonté na ye mbongo misala na ye o ya zo gagner yango to mona ye pousser ba tususu ba ke kosimba partout pour aluka kaka ye passa la combo ye pas les capés c'est comme le roi du moi star et puis to komi mingi au moins mutaki ok ma bonne là ok au sambi là mais en tout cas ok na au sambi là na ngombo matingomba mais moki mombe faut y battre matingomba avec Dieu on fait pas la publicité c'est entre toi et ton Dieu l'intimité entre toi et Dieu et c'est le moment où bato mombe faut pas y battre ok église to nanda pas y battre que à matingomba non et puis au matingomba yo wana yo za kata prière ilo e comme ça nga vraiment cameraman na ngai Michael Bouchakira ilo e comme ça nga ebele ezani ni que ozomona que muntu ayi azosamela concentre ka ipa misu bazosamela akanyi photo apibie na Facebook ya oki osambela to na photo to kosa publicité osa posa peut-être ba frère tomba au monde ba bi o bena moi ça ko bala ye non en tout cas soki oza malamu so sa imela nzambe na ninga so o ba bo sepela na oka kana ninga ata na ninga kuzu avec Dieu on fait pas la publicité pas nzambe basala la publicité il faut osambela na bosolo et puis basala nzambe bobongisa en tout cas bobebisa église tellement makasi église est comme le roi business so oza na mbongo ya nini te oza na dîme te donc oza leste to oza na mbongo ya mabonza te oza leste oh dans la maison de Dieu on veut pas main vide et bon siko so na zwi na mbongo te na semaine on a na zwi na mbongo te simelo te mais bina yo sabela nzamba pambola nga le roi semaine na zwi te nzambe semaine na kuna pambola nga na zwa mais osomona ke bazoloba déjà dans la maison de Dieu on ne veut pas main vide c'est que na fana na ndako pona na mbongo ya mabonza te parce que Jésus mon pate ya biso bongo te nzamba te ya biso bongo te mais biso to mo te ya le contraire nyonso nous en pour sa famille no e voyager nous en pour ça yo kindaka poto pamba tandis que bandimi ba souffrir oyebi nde basunga bandimi te oyebi ata muzimi boya vivre ndenge nini yo ozana nde pona ko aider Jésus nous a aidé, Dieu nous aide. Pourquoi bino bateau a bino à l'œuvre pour représenter
na kati ya mokili boyede bato en tout cas basala nzambe tobongisa na kritike na nga mpe basala nzambe te me nalobi kaka mpo balobaka kaka on sait jamais tokomisa business te tosambela nzambe na ndenge aki bosolo epuis baprofesi ya lokuta te ome otya baprofesi mpona opanzaka bafoye ya bato bafamille ya bato odie madi odie adi ye mosu mpe di alobi na ye mpe te mais okeka na kade ka die tadi mpo peut-être obimisaka mbongo mona famobi famille oyo bazalaka na mwa quelque chose napesaka profesi moko eningisa enveloppe ya kilo ebima te basala nzambe tobongisa ntuka tobongisa tosalela nzambe na ndenge ya bosolo esala bien esala vraiment bien po ekoedifie mpe baoyo baza libanda mosu asambelaka na ye te eglise wana basambelaka na ndenge ya kibosolo eglise de refe ekoma beaucoup plus kisi nalobaka eglise de refe te baeglise ya monde entier ekomi mingi po bosalela mingi kisi oyo nzambe asalela kisi te soki obengama oza mosala nzambe salela nzambe soki otangama oza mosala nzambe te kobima te otonga eglise toza lopango moko boye po okoma soki koluka soki bandimi soki nde nini oyo kosala kombo soki la réserve de boye soki le cœur de Dieu baya bokoma obipesa bakombo moko boye nayebi te so mpona koimpressionne nani. En tout cas, merci beaucoup na téléspectateurs na biso ko côté toujours pour like. On a vu le fort, on a vu les dégâts et le soleil à Congo et on a capé nos police. On a besoin de comment finir dans le bar comme d'habitude, to finir à thé. Mais en tout cas, tout le bar quand ma bio ça s'est passé pour nous autres ça va tenir aliment les gens le bar. Nous autres ça va tenir là pour pas comprendre quoi. En tout cas, merci na bino nyonso. Lokuta na lisusu na mbalasi mapona olobela lisusu comme d'habitude. La journaliste na bino Justin Dembela na wana pona bino et na pesi mbote na mon président nayebi ke anniversaire eleka elobi mais rien n'est tard donc joyeux anniversaire à mon boss Bobby Batanto une année de plus donc merci kaka na nkolo nzambe abakisi lisusu une année de plus na bino Daisoko Tito continue de faire du bien Tanis dans la bière de luxe élevé, président Kobie, tu seras élevé, oh. Quel que soit ce qu'ils vont faire pour te rabaisser ces zéros. Laetitia Bako, le baobab élevé. Wow, élevé. Touma Saïdo, tu es dans l'élévation. Max Gradel,